massivement dans la patronne avec la TV chez Maman Dorcas. Babilo va boyer. Il y a Koyoka Koko na songa dia na maman na alobeki batama et c'est ebima lelo. Ebima lelo. Ebima na lelo te makambo. O ebimi lelo. Mais makambo na que abima na leader na e, abima na bo. Lelo ko fait que ne ko samba na poto na cop. Jali bakutana kana mao. Ezali pe likambuya. Epela azarande mwasi avienga Jos boyo ka ba désordre na bango. Lelo bato ba confirmer que maman pela pas à mwasi. To be ba ki maman pela PD, maman lesbienne, afin na basi na ndako. Bon ndenge ninga de ba ndako tumana. Père on balance ni moto ici. Ndenge ni siko. Ça veut dire maman pela ça mwasi. Wana. Mais ce que ma langage ya koloba on la batanga moko mona bango na obeteli konzi pour papa batona bandoko basa ndoko ba lira no bien ba musu ba castra bango yo buna na ne ta moko otala mutubo tano de bo sécurité ba papa na bisa wenge yo o ko pembe na chibende ta o batambo na fali o ko pembe na fali ne ce que bacho moko mona bango buna ndeni par lo kayote mboko mboka na mboko nazongi zuna mboko yo mboka pasi pe chose grave boka mboka mususu tas ko bilo mususu mboka oyo ye asimba $10,000 na mboko asimbi $5,000 na mboka oyo abali na mboka oyo amati ba vol ebele na mboka oyo mamo live yazo la chance ya so mamo live na téléphone na mboka oyo. Voilà, 10,000 Mondo, bonjour. Problème quel dia on a souka problème bonjour bonne santé ouais pepele limono na ngai problème na ngai kalambai boy so comment on m'a te tika ba jeune on est tika ba jeune comment te yo ozomona na tisi ko to sala ndeni ngana mona tende yo comment mona mabenga azana ça n'a toujours permis na dégo milito na ba ça. Voilà, merci Nabaïna Sobola Nabiso. J'espère que Nazalina, artiste et comédien Jimmy Lubodo, tout le monde a par rapport à Magambo et Zonika, Kati, Nabiso va comédien, Nabiso va comédien. Jimmy Lubodo, j'espère, est-ce que vous avez Magambo ya papa Nabiso Ngade de Lubaki Koyoka Koko Nabiso. Voilà, Koko Nake à Canada, Bazonga qui Toko Solo Langon, Toko Solo Langon, Koyoka, Lelo Oyo, papa Nabiso Ngadiadia. Azelo baki epela azalaki mwasi na ye après avoir kolongwa mwasi na ye ba beti ye lisusu akoma ko bima pena Sami Mukili ko atiki wana te a beti pe lisusu ya lisolo ya mama na ngai mao ki vule na PCB bambote akoma ko bima na abo foreze akoma pe ko bima na Jennifer apparemment derrière balobi biso na théâtre to balukaka na biso na biso c'est bino na théâtre ne boza boza la kaka liyo to esika moko mona suka ba problème ngalo ba ki ngai na roli na fia sala théâtre te yobi na ma groupe tuna lekana linga basi ngwana moi ba to ba découvrir que et ça moi baby ta moi langa na campagne te langa ko singa na tongo ewe pour ça ba moi na campagne te na bi ke tito mo ba 14 a ozonga na climat normal ngamo na zo décision que on a osa musa na roli na ko na bala fia sala tete na bona na condamné na ba mote mais na kati na mo ba ki fia moi auto sali coupe mo na ko linga ete auto sali musala mo na ko linga ete pour na ba réalité pe beleza kata maboki ya ba ndemo so ba si o mona o yeno ozana musala na nzoto moi na confiance na yo mo rote on comprend pas là azana musani na nzoto ba na confiance na yo mo rote et ça partout le monde que yo za moi si ozana musala na nzoto ozabe mayelo tangeli pe ngoso musala ngo et ça peut inobota manango mais na kati no ozana confiance na ngo te bika sona bimi na leader na ozo rôle mais so qui peut clé au jouer au moins pose rôle wana surtout leader c'est na fana comme principal il faut céder il faut bien on a fait céder tant que leader abimi na yo au beti pe principal yo kan pété mais va exploiter mutakala na va exploiter nzoto na yo tozo musana biso wana bino ba leader na bino nde basala ka bongo ya bino pe na monde ya journalisme bino pe ça oh ngala na bi pe journaliste moko ke fi moko ya kesa musale pa na ya sa cameraman na yo on ngapa na no film ngo ba grand plan ni il faut céder petit pas céda yeso comme émission il faut tchara petona ba cameraman na bino na ba konza ba chef bo nyol bana bato ezala ngo partout mais yeba ndeni na ko ya bino ya tete ndeze bele ko leka ya biso Poko yoka mwasi moko za bana mibali yo chango na balance tena chango na balance teto ba o tozo na ba o ngaja ja parce que ngana on peut se bande on nga basi to sala ba on sala mo ya théâtre moi petit conseil
va se contenter na musala bango ya kati na bango va exposer nzoto na bango te vous comprenez parce que mususu mona par exemple comme exemple Andy Makulu aza président ya mo asengi ya bimi na yo Andy voyager atikeli chef pas acha abimi no lisusu otape koto yo mikolo limbondo mtako ko ba film po berera na mingi sepa ndinga so basi bele limbondo mtako c'est ba mimi ba scénariste bato wa za mona marché ngosu yo pesinga marché ya 3 films abike so na kangami na limbondo mikolo no ba changa na ba théâtre trop yango no mona ke ba osambo so ba osila ba valeur parce que ngai bana musolo bazana na kata nzoto mais ngai na kokamwa koko na biso ngadadia na okape kala ça fait combien d'années na poto mikolo belé année belé ce qu'on a bandé nyonso wana abimisaki makambo na te point abimisaka le point siko koko na biso konga dadia ozayo naza icône kon na kopo na ba makambo ko ta ba biloko te parce que et memo et ça pas si point memo bino ba lora ba ndaye bocha ba nef bina ba match c'est là ka futa bino na nini na pas si wana ko sola na artiste comédienne moko ya moi ciné muta pije ya tuni biloko wana na ngadadia ngadadia za ko sola na artiste comédienne moko ni muta pije ya ti biloko wana pije ngadadia te ezaki piège te Vatali qui na minute na news te Vatali qui na osala ba vidéo et eta maté atana ba TikTok na lukande na ko créer ngade de ba expert ba père aibi nena ko créer madusu pourquoi pas et Laurent les a créé atali ki banonga na tikaki ba vidéo na ba komi ba vidéo bazana ba 18 parcelles ba sobe ba qui au monde ndie na zolo bana zo kosa ponga biso to na mingi émission eza nga mimi ba vérité tango ochango go otile ba fan batala ba ba ko tshela ba yoka te oya José de Londres toto mama José de Londres ya ngadia de yango ezali pe likambuya epela azaka te mwasi avieka jos po yoka badesordre boyoka makambo ndenge ezalaka balinganaka bango na bango basalanaka bamosinzo yango baleki basalaka na makambo epela beta leki ya mao mais ce qu'on a dans nos canaux c'est là na nga tshelo voix na nga tshelo de voix na ya vie wana lo bana mama epela ndinga jouaka wana bongo eza mango on peut pas en mourir la terre mais ce que moi soit péché comme il est impolé quand tu t'autos ça biso voilà ce que moi soit péché kaza malobi aza soki princesse tu tozo ebati ata princesse ya théâtre princesse ya arose avec balle perdu moko ya président ya président Ngadedia ba créer loko on bana poto ba yeba ka internet ba reste ba sala ba wifi biso ce que to sala ka internet ma casse pour ba bega wocha 2 gigano au koto kota vidéo mais tellement ba wifi bala la na wifi bala mkana wifi ba na capacité ya yeba internet ma casse on comprend batali vraiment qu'il y a une courbe au belote il faut tout ça tout créer le moment au bela on comprend ah il y a un moment c'est le bongo parce que so bigio salité tambolara bitin avec l'église on a pasteur zoli protocole azot mana oyo toki na ba musique danseuse wa bimarana leader oyo et ça na ngo place tabana pondo eza ba danseuse bazara ba pondo ya pe biso na théâtre ba fi ba lo ba pondo biso to lo ba ntaba so na take pondo na sepe na ngo na relier na ngo so pas so ça peut esprit on y a pété moi pour nous soit l'équipe un esprit bah comme va les cyber moi il y a peu mon ngane moi ni so moni moi ça go ça fait l'équipe esprit parce que ayana yo le cas yo o li ngana polé rose de gauche monde au fana ponga na mungal o ko kawo wana cop na bi yo le baboye pose TV tambo na ça consiste ba kosa consiste ba kosa moi di consiste ba kosa ngote so webi ke na PD autant mon so le kabo atano sa watonga na noko metango fano mo pesa castel pesa ngene pesa ngani nganoko mobo asimsa ngama bindina asimsa ngama bilo mobo on se perdre ngana noko ngana munga tata na ngaboti so 8 abota so na kipede te bongana okoma pede pona mbongo so na bana na bimana ba pede na za pede melo na roza na bakisa te yebi ngaba mabokele lote kombe batu bele pe ba boucha ngake limono chaîne ngo salabo
ngana mongala na kufa bongo so na botama mongala na kufa mongala mais na botama mobali na kufa mobali. OK. Pour la somme na za makambo yo mais lelo ngosuyo obenga ngana be miso boyene na palais oyo futinga balar nanga pona biki moi ba noko nyoso abuda baninga ba onoko ya kuma de amos bon moninga mbali na ko bude nanga janvete na ko bude nanga matika songote na ko bude nanga yote pona biki ondoko na mbali momona mwana mbala fanda ka buda ba masa atali basket alembanga okoma mwasi pour mon avoir finga moninga mobile papa ça veut dire mobilité comprendre babilo ba boye ya koyoka koko na songa dadia na mama wana alobiki batama ese ebima lelo ebima na lelo te makambo o ebimi lelo mais makambo na que abima na leader na abima na boy lelo ko fait que ne ko samba na poto na cop o abima na ba danseuse na papa place taba na pondo eza ba ke pondo ko lia makaka on est vraiment logique. C'est bien pour comme ça bana ba pondo na bino. Donc na bien bon. Et kasi ko lo bien mo bien place ntaba na pondo eza pondo ko lia makaka. Mais yesu ko bino ne bana. Mais yesu ko moni ngana bana ba ye musala bino bo komisa ngo ba bilanga na bino. To roza na bilanga pondo na tabakoti atepe pondo eza boyo mona lia ngote. Ba fi musu ba ko ba pondo bololo. Ba ko ba pondo bololo. Ba taba ma pondo bololo. Tu lelo bato ba confirmer que mame pela passe à mwasi to be ba ki mame pela PD lesbienne afana na basi na ndako bon ndenge ninga deda bandako tumana pe ngo bana sami mokili ndenge ni siko ça veut dire mame pela ça mwasi batika kota musaba komba bato mabe ngakuta salinga benda biki ngadeda zara mobala mame pela ngadeda kasta mame pela za star pas nene ça la bien ba kutu meilleur couple mais mutabeta yimba na wa ipela nini na ba bi mutabeta mame pela mbaso ya liboya yi ozanga jaji na kata swana ngade to betaka yemba supona kizua amona ikepela komo ke tama moni epela komo beta sikona sami mokili allez aba miemba nde paleso o ba passa mbaso na passa poison aibi lo sara ba fatir moi na vie na za boy na rolo takate yo baba minga ata o te zamba so ki ba traiter nga na obeta nga solo te et loko na botia ngo na mutu te o poison mbaso ko tia ngo na mutu te biloko mabe e ko to mabele na ba seconde okay o kufi pe famille ezangi nous allons baratanga bambasu baratanga na poso na age babeta yo ebi bambasa ba mepela na ebi mbasa mepeta na moninga ke na pas passer ka bulo lesa na ninge boye mbasu zo ka muto ebi likam soki ba unto betaka mbasu wana ça veut dire ba yebani makambo onenge ni ya ngade la pesa ça qui retour na ebi teta musu yom to ça retour boye retour zo ki ndeni ça veut dire pas yebaki makambo ebe makambo mbasu si fait pas ce qu'on a love ce love simbito ke côté na ke côté na voilà ba vino so ngade de basali ba théâtre ya ba théâtre mon habité ba succès ba tata na basali basali ba théâtre ya ayena quartier Bukana ayena stade Ningani ce que ba président vit de loin na ba Herman Kasso mona ba pasteur Nzau ba ça ba théâtre ke na otonga na ko ta famille kili na sala boule na sala théâtre évolué on même laisser ça le théâtre na ba publicité a combien le pas combien comédien patron. Si elle va comédie par exemple au binôme Boudakasi qui a appelé comédie par ton solo. C'est ça aussi. Tu n'as lobby n'a pas comédien ni son patron et solo. Moi c'est yosa comédien. Na kocha ya le bar comédie par ton. Tant on le comédien à surnommer. Tant on a mis ça comme Jimmy, on a besoin comme Jimmy Mbondo, on a Jimmy Mbondo, na pono. Na surnommer Jimmy Mbondo par rapport à qui ngamo et plat préféré na lingango na mi pesi comme Jimmy Mbondo. Na se posant on peut na maboke. Le ba te be bar molana. On comprend. Mais le ba te ba et bien pas comme Limbondo na oya za na nini na kon 10000 mono mona lemba ya la yende bongo yo mo yo ese yo landa e jini azara Limbondo tazara jini mona lemba yemo ka yebyo na mutu na ba katimini aibi ke ya Limbondo te 10000 Limbondo tanga na bandi kutu ba ofinga ngaba tournage ayo poni komba salite bonne laisse ba mbino tu na lede ya Limbondo o ezara plan mora bien ah na biloko ezara plan bien ça veut dire ngapena bien jini mona lemba ya Belfi TV on a jini mona lemba mais ça a dîné les bino de bango qui sont passés comme mobo tala pour les gens na jouer na tonalité na jouer papa na jouer moi na jouer nani to ça on est mission sur retour na ba question na répondre na système qui taking na tonalité banga te me na muke itu na ça na après Pole weza Limbondo weza kamona mbana ka pole ngana komona kisasa bato nyonso ba pesa nga chance teo oh Limbondo oyo nga inkecho oyo nga soda Pole yo yebyo na bandina Batista na la kisi Marija ne bolole lelo Marija na za oya za lelo nga mutu na ebise ya kaboy ya sala boy ya pose boy nga na ya na boyo oye melelo yo bato babosa na Limbondo
polenga na kosimba kisi te tokanga mo ata patasi mo ke limi limbondo yo mto yana style ya ba ko jouer ko yemba bangala mais lelo lianza ya marka yo tikala toujours na se lelo bato ba komi ko yeba lianza makasi ke yo soko zuli sofote na style na ngiza style mo te ba inyoso ba copie Bill Clinton ba Clinton Mark Clinton te ok ngana saka ngai li sofote za président amu no sonné azali sofote lianza ngana azali mono ya azali sofote c'est bon ezaki tana moni mana ko comprendre lo moko ya tana temps comprendre ba pesa tana temps ba ton so pesa ba janvier lo belara janvier wata mokonzi mwana ya pesa ba mo ba chance te ba pesa ba matika son ba chance te ba pesa ki ba Diego Milito ba chance te ba pesa ba Sarato la ba chance te yo mo bon yo zaki na chance même on be bisi chance na yo tika bilobela papa bilobela te to sola na yo si mama chance ezate mama chance ezate na bota mwana chance ebe bakati soki mutu alobi na vile yo chance na ye be baki pona boite ya mikosi chance ebe bakati principe musuna étoile babomaka ngo te soki bakomi konvie libanda ke nga moninga na nga salaka na 4 chaînes nga pela komosala na 4 chaînes côté marmouté ya mabe il y a un sens yo sotali salaire na yo zo ngo fois 4 na mois tozo beta masolo yo zo poser nga ba question tanga mutana poser ba question to ngana tokenda na ngo bongo te tokenda na ngo bongo tokenda na ngo bongo photo to boni ya ko girango parce que journaliste ba poser question ngala poser question ba question za yanga ba réponse za yo ko magambu ya procès to nini te ndako yo la la raté ko ba place tanga raté merci place tanga raté mais tant bandaka bando tanga pono bima yitika esili voilà merci na merci na baye bozolanda biso c'est Dimi Limbondo artiste et comédien voilà tozana ye na plateau na biso Dimi Limbondo na sujet na sujet et bon ngana eloko père na biso asali wana ngana moni ngo na fiona imuka yoka soni aosenga ye pardon mais tellement YouTube alukara na ye apa monde akitisi nde ngadia ya lisusu respect au bato na pesa ye te kasi te respect ta mususu mame pele na respect qui président soki lelo e pele ngasa la droit de réponse et bien et ça la paix papa et ça la paix mame pele bien parce que babenga kana les sipiens le babi ki ngala bimana ngadia ça veut dire za mwasi et ça les pasteur ouais et ça la pasteur est-ce que yo to komi omoni makamwe komo ke na ba téléphone o to komo yinesco android neti ngana ko moyi na ko solo na toyi ni siko okoma so kimi na voice ba selo capture okimi na capture ba registre appel na yo non ba est-ce que to sukara wapi est-ce que na habité sur comme système avant na solo na mo sto de voice na che papier mouchoir na munoko ouais to comme na système wana na che papier mouchoir na munoko tindi foto ngolo ba ke voice na vidéo on les elo be nangate toke na ngo te to be au moins système les arake o sola muta bengo o mbuye ngo sobi a o kate mu pepe mbula na o cracher téléphone na suki crac to pesa sko ba sekango po ebi maramba mo po na mo ba busu be komiki po to mo banga po o mona koto mutakale na benga o mona koto nine bimi na biso na bino ba na ba komela nini nani mutakani za na poto nani ba voice neza na poto sko bana nga pa poto mutakani ba na poto nga oh nga zali c'est parce que la radio libala la yo te nga na eto kabona yemo omoni siko zani bande ko biso ba basonga poto na simi ko to belanga tega na bela mbele bande ko so ba sa poto batika kolanda ka succès okoso pe mobali moko ya bien o pasa ki na abande ko considérer yo mais tellement olandika moto a otala ma chaque jour tant ya otala ma chaque jour que azapela ba charge belé tant yo ngoso négliger limbondo babi ke limbondo na mona mikona ba tournage te na mona ngoso ba émission te avait dit mito azana gaz te na muta gaz parce que tant la ni muta gaz yo bi da bonne landa ki muta gaz ça veut dire yo goya ngoso ko ya 17e bureau tant ngoso ko so na yo a la charge ko te ko tapela na ne ko ta o benye ko to non comment ça salobo ayo kutana soki na vrai bolingo na ye côté mutu melala ki al baba ni masema nini yokomi kiao nga na saela ebo na somele mutu kana futela ndako yo moko surtout bino ba comédie boza bi côté kuna makasi ya mo makalunga bengana ka na tina yibo za mtu maboke omoni ke charge kuna ba pitch leki oyeno koto na journaliste na émission yo eza simple c'est émission qui tourne mais yo olingo be saka émission non c'est émission de to so c'est rien habiter na na solo belo eza clair ko ba bayebi mais que c'est peu clair na mbamoto kotika na sujet ngo pourquoi ka bata maboke so ba bali problème biso bata ya YouTube to ko bala na biso le baki to sala ba base na biso yana mabala propre et sala mona et salami
pe muta longwe a voyager musu pesa mi pe na kin ba ke pe Lubumbashi ba se ba love na bango et ba na pété mais bato ba saka na posa ke ngai bato pe bana na ngote bato ba monika mama alliance muto za ko se respecter mama top mama ni mama na lingue fort mama top mama top film mo de jouer mama ni mama pour écouter na circuit mama live ngam na toujours na HD monde mais lelo mama top limbono na yo ebine na linga ko na linga ko makasi parce que tout opesa nga na défendre nga makasi penda mais bosa na mwana on azana nga toujours wana Renate ya uti ko bala eloko ya passe tono ya mungala eloko ya passe ezaki mobali ya bali azali mobali ya bato azali mobali ya bato azana mosinso aux États-Unis chose grave babi mutu oyo azali jour ya mariage ezala coutumier civil ezalaki bongo mobali te azalaki mobali zala clair il faut tout solo porte ka po bazana on bon ande kona to ko tete mako musu to tala ngope na miso ya bomoto na bo miso pe ya bonzambe c'est ça OK mali ka ko pona vérité pona wana nga na sepela ki na bala ataki na kende na ngate na ninga matete ande kona makenda kite mais na niveau beaucoup maintenant niveau alliance nini ba solo laki nini ba yokanaki parce que tombo tongo bike limbondo azoya ko bala intel tant na ya ko bala ye to pese ki da date ke libala biso esala mango sur le 10 janvier boy boy mobali fa a disposer temps wana aya na Kinshasa aya na Kinshasa aya asa na libala yango mona mo pole le soki ko mo ko zwa yoka pe badinga yoka pe ça pe ba conseiller to mo temps wa ministre wa na comprendre conseil na vie elo mo kitoko zala na conseiller zala na bato ba conseiller zala ba maman mo ba conseiller zala ba nani mukio na ko maman Sylvie baena ote ma papa Guy baena mère na nga pesa conseiller mettre avec a dibo esprit libre to avocat de baba conseil yoka pe conseil na bango parce que tout le monde a ba mabala nous au l'état autorisé que bon ça va pas continuer mais beaucoup de niveau religieux une alliance qui les que mobala la tisanga tozarana bisengo misatu na vie tozarana diplôme est-ce que eza ya solo to eza ya lokuta parce que biso balobi mobile ya monde ye wana biso balobi eza yete nga na yebi ba nina yoki eza wana eza petit frère na ye oya salati sa petit frère to solo la oui ande on comprend tozarana bisengo misatu na vie tozana diplôme terme d'état au salaire de diplôme na yo ça sentiment de sepelanga pena au fond du cœur ya mi balé ezalara aussi classe défendre mémoire na yo au CPI ya misato ezara libala pourtant je me sens au CPT mais misato ezara libala libala wa clôture ezara bisenga suka ezaka ne babandela ngote elle va diplôme babandela ngote covid tiki babandela ngote te tiki diplôme ko to kata na pe babandeli mais libala ndé te mais soko ozui ko kata na c'est trop dit mais soko ozui babandela soko ozui te sozo kasi mo le longa na lo bandina place wana ke soko ozui il y a personne aussi classe au vidétique et qui n'a pas normal il y a le libala na alliance l'alliance et on a félicité ma mère na biso la famille na père titan ba comme âge à 50 ans a pas sorti wala alliance on banda banana 14 ans dit lelo na yoka mère na biso bota permettre mère ça beauté pas ça la beauté mais tu fais tout ça on va conseiller wana il faut tous on a exemple ba père OK donc on a sauté en Bali ba tout va se payer mais ce que nanga na ko lo bango awa na yo kolo bango awa nini basola na mobali na ye parce que na temps nyonso ba vivant na mobali na ye po elo be ndako maboye ba pousse ya mobali wana moi so nazalaki wapi mais Paul potiba comme na ba niveau ke libale salama ba présenter na moto intel nini basola bo bango ba yebi to c'est la suka biso na yo penda to c'est la suka parce que biso to moni ke na yebi ke petit frère bola tsalias ngalo ba ke elo kana c'est genaki mais nini basolola ki na famille nini basole ba comme na niveau na po tongo ba ke na za marié asape na ba charge na za responsable ayebi nini basolola ki po ke petit frère na la tsangalias ba to ba ko na ko tipe na salle to fanda pe na zo pe bisu comprendre et comité na niveau salle oui ça va na salle na monaki ma munyo se lekaki wana na monaki bende mo pa profiter ala tisi moi ce nebe alliance toza ba théâtre c'est un spectacle mo ça le spectacle ah ouais ça spectacle ils ont ma solo théâtre ça aussi comédie à balit elle aura mis so bali
faut baninga bayemba soki boxeur abali au moins batie moi podium babete moi kofi so judoka parce que biso comédien na bali et c'est un peu moi spectacle moko ya nini wana moi séquence à scène thème bapena basaki 50 ans kitoko desaki bongo mais 50 et bien vraiment kitoko et bien vraiment kitoko na festé bino côté quoi voilà sikoyo c'est que ndenge bato bazolo ba mobile wana za mobile ya bato ils frère soit mobile wana ndi abaleli petit frère mobile basali bombele biso c'est basali combien d'années mobile na ayaka na états ayaka autraction ya états afana na ndako ya ngana to moto kutana na ye to peso masanga oyebi très bien ça tombe bien yo yebi c'est que on ne zolo ba bozo confirmer biso que moto ya ko basali mariage za été voilà obi oyoki on te passe na bala moninga te ezali kama moto ya passe so comédien to sala bino ba comédien de ya bino ko monika soki pa bibo soki mobali na pasa na mwasi so deuxième bureau mabiani te deuxième femme mabiani yo mona libala deuxième femme te ezali il y a troisième femme mona te na mona de 5 8 coup parce que deuxième femme le bisa mokili point deuxième femme le bisa mokili point kasi le bisa mokili pas star apparemment début ni bon mosala on est encore pour le voilà deuxième côté na côté parce que on a aussi un appel au moko na ba fan ngwa biso na basi ngwa biso na mibala ngwa biso o ba olinga biso na mona mingi soki mwasi azwa ko bala soki mwasi awasa libali na kisasa mosa ya kasi place et na mwasi ko na mibali nde muto ba faucher biso moi trop au moins mibali ba ozala rare que libala mobala eko bala mwasi na kisasa awa mobala ete atindika ba représenter kaka vous comprenez mais ya basi na comprendre que basi ba olinga na bolingo vrai mais mibali biso mibali ya kisasa nde to bebisaka bolingo vrai ya basi ba opesa biso chance OK on comprend dango hein ouais voilà vous en avez raison mais mibali ba olinga nde pour prouver bato ba yo nga benga ngongo lelo pour que tu na relation moko boye pelo bato tuna maboki na ba jeunesse manga sona sala na poto na so petit moko na poto tango sana zo ramosi na poto no c'est ça ngolo nzambe ba ndia sa ya ba ibinenge a place ka makam nae abinga sala makam nae le so kutani singa na relation moko boye ya ka fungole linga de porte mutayebi ngati atalinga na internet to sepe nanga to ko bolingo ngala kisepe bolingo vrai na lelo naza pe numéro 1 na poto na famille nanga lelo poto ezara po mutaki ndifo boteka palais bo kabo sala boye lelo poto do moki no bisata 500 francs terre tout le monde est en facilité est-ce que tu peux me faciliter côté wana yo pe ça la vraie vérité voilà merci 10 000 mondo te bete lisolo ya Jésus de l'Inde poto kabona ngai na yo Jésus de l'Inde oyo batebele bayebi sida bilele komona lelo oyo ezoyid na kati internet mimika beyabi msaba vérité tout oyo ezolika mimika bien ngazana mito zambura ana poto ba eska mona Jésus OK ça fait différent bolingo Jésus de l'Inde yango mais vrai bolingo yango ne ezomisa ba problème ni lisusu zela ngatoke msikate parce que mimika bien lobi nini yo loba peut to tchela ngiloko poto ke nango oyo maloba ya mimika be te oyo evejani tubombi oyo Monike zela oyo ebejani makambo oyo ezobima bino basi na bino bakobimisaka ba vérité na bino nga nazobona bandeko tostope loba tosolo makambo oyo ezoyinda entre mimika beye na José de l'Inde nalingi oconfirme bato baatala biso est ce que eza base to eza makambo ya kuta nana mema mimika beye na poto wana eza poto tokasonga na yebi te mpona nini bolamu epolaka na kati ya mitema na biso tolobaka toujours kama bei tosalaka ifo tobimisaka mpe babolamu ko ezakaka ifo mimika be abima na live asala balobaka mpona Jésus de l'Inde mabe mosusu moto osala mabe pende ya makasi otalika bolamu moko papa yo kasi mabe mosusu eleka na bamouvement eleka na banini mais mpo tobimisa yango te nakanisa bolamu comprendre kanisa ta bolamu onake moto alongoli so de kisasa ti poto tala trajet na te ezala 7 heures du temps ezala 7 heures 14 heures du temps likolo boye yebi te bato bakenda poto nde bakoyeba esalaka comme esalaka ba 7 heures du temps mais kitasa pour France comprendre nayebi te so esalaka ba heures akatisa ta bolamu na moninga matisi evole wana ya contribuaki na voyage yango maloba bongamisa bavérité ka contribuaki na voyage wana
à contribuer la voix joie voilà merci poto ka bona siko ozo ka voice ya moi si oba viva na vediani ndenge vediani za na poto bonga zani mukanda te au moins na poto au moi si ya vediani au moins soit lingana na poto na éviter so lingana na poto so oh là oh là c'est moi ça c'est la déjà que mobile a donné comme candidat au team Jali bakutanaka na mao ezali pe likambo ya epela azaka nde mwasi avienga jos boyoka ba désordre na bango ndenge ezalaka balinganaka bango na bango basalanaka bamosinzo yango baleisanaka bapoison bandeko ojo ya liboso ye fio princesse aza mpe so muta théâtre soki mpe keto na ngadiadia ye banda ngadiadia asako mne mokolo banda kokestione ngadiadia kotuna-tuna ye bamakambo o ngadiadia yo oyebisaki ngaki ozalaka mobali ya epela ngadiadia biwi epelaka kopine nanga me ntango azoya repétition elongo na boya ye banda kobima nde na toilette na Sami Mokili. Sami Mokili autaki azalaka joueur soki ya vita ndenge ayaki mpe kokota kointegre groupe na ye azalaka abimaka mwasi na ye oyo ezalaka mao mutu abotola mao ezali Janify do bazalaka na bacompte à rendre na bango bazalaka na makambo na bango yango moni batina poto baswanaka nde mao baye kozwa ye bakosela ye Sami makambo epai ya ngadiadia ngadiadia mpe azwi apesi ye suspension ntango apesi ye suspension nde bango baprofite Jani aye kolinga mao après cela ntango mbaso ya liboso epela azwaki epela lobi mutu abwakeli yango eza ngadiadia mpo ndenge abeta ngadiadia mosinzo epela beta mosinzo na camarade ya ngadiadia azwa kaka pire peti ya ngadiadia Sami Mokili azwa ye bakoma kovivre na ye epesa ngadiadia pasi epesa ngadiadia trouble bandeko bata théâtre baza na trouble moko ya kosakana te baza na trouble kwiti moko ya kosakana te bozela boyoka deuxième vidéo donc bamao wana bafire batiaka bauta mosika donc bauta mpe kaka balipala mosinzo yango babiki tu parle mpe moka parle mpe mao mpe beta Sami Mokili mosinzo epai ya kamaradi na ye yango mpe leki ya mao oyo bazalaka na Jani abeta mpe mao mosinzo epai ya Jani do bazaka bata mosinzo balinganaka bango na bango libanda basalaka sembla mpo bashinaka sikoyo bata poto bana vie moko ya désordre vie ya mbulu yeke andeko boyoka deuxième épisode ndeko bozoka makambo ya somo bokoyoka na balabrini bakobima na kati bazalaka basi ya bapo firenze makambo epela azalaka mwasi ya kala ya mpire bakuba bandeko makambo oyo eza sho botiana balike bosabone baoyo basabona te botiana po bobwaka beaucoup de cœur la mwasi mo yango basida etambola bango kabo basida etambola bango kabo bandeko deuxième audio serrez votre ceinture so mutu moko bomoni eka azolinga poza ko kolinga te omitikela mutu moko apoza on a toujours kaka yo donc exercer ici là et puis en plus
wana ye epela Asisango. Oh, nyonso kama mambo ya venga juice. Petit le homme tourne dans un candidat. Voilà. À vous. Mais si on a prié, on va refléter la bonne démarche. Bon, tu le nom. On a ma bébé. On va refouler. Et qui m'a ma bête, ça veut dire ma belle on est imbélé. Ma belle on est ma belle on est imbélé. Non, c'est bimika pour la venga jos. Ça veut dire ma belle on est imbélé. Janifa ya te. Bobo ti bana misa tout. Ti le lozo mukandate. Ça veut dire moi c'est à okangelo makamu. Vous comprenez? Là, le roi est réhabilité à Kanda, à le roi artiste. Il y a un peu chité. Il y a un chité. Il y a un bombe penza. Il y a un bombe. Et nous, ça va Janifa, on a pas star à mine. Il y a star parce qu'il y a un bon parce que bon mais il faut tout tenir sur Kembi boy. Tout le monde on va peut-être tant qui. Vous savez moi aussi. Bon, pas si en gros, tu vas dire mon ami Bali. Bon tout le monde a dit bosso. Faya Zaki m'a bêté. Mon ami Balé, Janifa Zaki m'a bêté. Mon ami Satou, Azaki m'a bêté. Ce que comment souhaiter que Obi sa vidéo qui c'est les banana ba comprend vers la nega kapongi. Ce que bon ma bébé et là on peut bon me rappeler basanga poto koyeba mingi devant mibali. Ba boyete que moi soyeba. Moi c'est so yebi mingi, mobali pas débutaka. Moi so yebi trop apolé. Na so la fin na yo boy. Na sala boyebi. Na cha prise boyebi yango. Na leka boyebi yango. Oyebi téléphone ko lekanga. Na ko mo baye na ngati. Na ko mo ko na luka mbolo mo bo ngana comment diriger. So moi so diriger nga trop na pet sara mutu. Mais moi so ba français makasi. Yo mo ko gafe na ba français et so rapé. Moi so elongo pe elembisa mibali na basanga poto basi bayebi trop. Bandino so yebi to mi bomba. So na conseil ni ko pesa basi en poto. Conseil ni ko pesa. Koyeba na bango na ba bomba ngona. Ba bomba ngo batika na bandi mabaza ba yo. Bazonga ba femme africaine. Bazonga ba femme africaine. Compétellement te monde pesa bango valeur. Bango pe baso vraiment salaire bien. Ayebi boy, ayebi kokota na internet ba yebi osala ba yebi ko sala ba yebi ko larbo, ayebi créer boy. Et ça, comme si on dirait commis danger. Commis danger. Nous sommes obligés de saboter. Malabala, nous avons fait la parler. Tant qu'on va tant qu'on engagement fait la parler. De toute façon, qui s'appelle Daniel parce que tu vas bien. Déjà, qui est Daniel Namboka na biso. Ayo dans na Mamboka fait ayo kana le souter. O qui disait les sous. Bien qui monter ma bête. Ba sa poto ba mingi. Baby trop. Voilà, merci Dimi Limondo to komina suka on est au Kabona. Yebisanga na question na toniyo. L'été à Kanda as un artiste comédien, tout as un artiste humoriste. L'été à Kanda as un comédien. As un comédien, humoriste. As un humoriste, mais humoriste forcé. Forcé. Ok.
pour nani no bengi humoriste forcé parce que na maman c'est comédien tu quand humoriste forcé mais ça chanson aza aimé pas bateau mais aïba neni ya ko exploiter ki art na yo na te na ndeni papa na mama ko ndenge na ndenga ko taka prison maloba ko yeba ko loba et le but que ça maye OK ko zanga pe ko loba et le but que ça bololo OK ye na ndenga ko taka makambo ya vient absolument bouillon na ko taka prison pour na ba langage na maloba ce qui est un bon artiste et comédien tant le conduit protège ba boka ki na podium ya Fally Ipupa ce qui est kinga nangala le bouillon de là non bah avec bouillon de la santé le conduit protège par rapport à la chance de sécurité il conduit protège les amir parce que ninga balongola kinga melo randeki ça veut dire na bataille na bango ko lia na bango mais avec bouillon de ba kinga na famille pauvre côté à boka kinga na vraiment choc na panzi ba chombo ke bilambe katani na bi ke yo mutambo ngole manga te fana ko ta radio na dembe na nga wana o bande oli ambala mo na lien na kumo lien na nga bien na bi ke le conduit protège na ba chance de sécurité lo que les kingo ezati o bandi ko lia la wana mais ce que ma langage ya koloba onga ba tanga moko mona bango na obete le conduit protège papa ba tona ba ndoko ba sa ndoko ba lire no bien ba musu ba castra bango yo bunda na ne ta moko otala mutubo tano de ba sécurité ba papa na bisa wenge yo o ko pembe na chibende ta ba tambo na Fally o ko pembe na Fally ne ce que ba chomo ko mona bango bunda ndeni iti akanda c'est un chansard asa tout ce sont des artistes comédien ma moto e comédien mais comédien OK comment on va refouler ye ba ko refouler na ko suko ayazolela est-ce qu'il y a ça la comédie to papa on est comédien lo ba ki vrai au moins que muta za trop c'est asa sir na été ah Paulin mais l'été akanda bali na mboko no Paulin to solo on mabela ba kokot on moni na théâtre to te moni ne osaka be mboko mboka passe nenge to saka théâtre na mboko nenge osaka be mission nenge obeta ka bal soki da mboko yo Congo endimio yana mabele moko eboyo zati OK ata ba mission na biso soki na mission mo ayemba ta place à 10 personnes so mo madela ba martyr ba fiki ba nini soki kisa c'est endimio yana mabele moko te biso to zano cachette ya Afrique non na carte toi cachette ce cachette des autres c'est beta parce que Congo c'est endimio na eboya l'ité à Canada na kisasa awa sayaki journée bino bonos boya mayi émission ba pesa que $20 na bi journée j'en fais $20 après $20 dans journée ba sentir que ba pesa $20 so ça les 6 émissions janvier alors ça combien $120 na journée bon so mettons la semaine bon te biso to tika 6 émissions $120 na journée na kisasa mabele oyo l'ité kana bike et pesa nga vite na kendo luka vi na poto pe na su souviens ngote nga famille pauvre nga famille passe au salaire 6 émissions na journée ba pesa $20 on sera $120 na journée on ça plus que fonctionnaire bah même sur 10 émissions gagner $200 na journée na semaine l'ité kana simba ba $1200 mabele oyo tout addition na mamo livre ça côté mambonga mabanga mabele oyo pesa nzoto na mamo livre mabele oyo matisio ba vol ebele papa omoni aéroport wana aéroport ya centre makambo ezebele ba loge eza makambo ezebele maloba loba ki na mabele yoki l'ité akanda osa na top ninga zaki na liboso te OK yango na moni tango azongi asala émission na site mais on senti que ezali sur l'ité akanda ba ba mboko ba loka yo te mboko mboka na mboko nazongi zuna mboko yo mboka pasi mais chose grave boka mboka mususu tas ko bilo mususu mboka oyo ye asimba $10,000 na mboko asimbi $5,000 na mboka oyo abali na mboka oyo amati ba vol ebele na mboka oyo mamo livre yazo la chance ya sona mamo livre na téléphone na mboka oyo mboka ba mosa bato china ramu azo la chance ya okuta na ba fati beton na mboka oyo Paulin olo ba kena maboke mboko ya mbaki yote ya wana bino bato maboke so bato ba kena kutu photo ba bino bato maboke bo biya za sumu to maboke te to lebite bandaka azaki no pas pasteur na biso na ni la fois tala ba tableau l'ité ya kanda na maboke ba tableau ezaki na pitch tanga comprendre que copie na ngepesa menga kota l'ité ya kota mate ya kanda a dembeli amoni lianzito lianza dembeli ki na lisofote na nini esimba akena ngwana akopana nga air moko na jouer normal petit mo benga pota bi Jimmy s'est positionné même normal que son ngaba nga Jimmy s'est positionné yo amungala amato nzaki ba Batista aselo wana ngapena isa yo ngapena yo ko lo bala nga ngotro fa ba ke limondo atoya na tonalité so za soit guerre na tonalité mais tonalité ça là yo na beta iboko ko na Daniela et pesi makambo na pesi ba nini boko pe etala mama kasi na santa kyango akopana na bita ifana so ngona so ngapenda ke na ayenga na utana ngambandaka aye ba etozaka na bango basila kokufa aye jani aye yokozuna aye mambui kokoe aye papa bio
Ah, Chiquier Pouloulou. aye Pouloulou, aye Monsa Sen, aye Yokozuna. Aye papa chef oye, baetolia na bango basila kokuva. Aye manager, ya dadi, ya miroba boyo. Mwana materne Yeshua kateme ya Yeshua. Ya koya. Tapi rouge Yeshua oh. Aye pola nanga. Dalinga kona tina. Vraiment. Ah, 10 000 Mbondo, vraiment. Ozongi si biso lisusu bo senti que wana 10 000 Mbondo, soit na scène bongo, bo senti que kindogona ya makasi. Voilà 10 000 Mbondo, j'espère que tu commis na suka émission na biso. Aye bani malobani na koloba, aye bani na kosala. Mabele oyo soki ya mbio na mboka moyo boya te. Mabele oyo ndima ba fali za fali. Ndima ba faire za faire. Ndima ba nani? Ndima ba maye so fa gaz. Ndima ba cheminer cheminer ba États-Unis. On ba ke mabele on ki vina zo ki te lité akanda c'est un aventurier a changer. Aye bani a s'excuser. Alors ba te ke na artiste na moni ke na lobisi bango, na artiste comme na saki bongo na te. Te lo ki vrai. On est là qui na ninga bo solo. Oh, ko la théâtre Orobi mais c'est énergie mon kat mais malobani no misana kat malobani no lobana kat o za kao papa eh alobi mabelo pesa vite mabelo na zunsu mboka oyo anzima kulu maeso te mutu nanga ba katimini ngando ya bangando si de bokanga losi mutu nanga ya ba katimini ba si de bokanga sira bokanga Brits bokanga famille bokanga batu nanga peda Hervé ngando meilleur couple na kata Suisse Ambro de statime mutunanga ya ba 4 minutes ambro il faut ça la to bika makamone to kina non ningi sa ba tout balinganga ba sandra mbasa tout na kata Belgique tout balinganga jimi mono na linga bino na tina to wumela biso na bino toujours voilà bo wumela bino na bino nyoso c'est bo ba salini to wumela voilà mais to linga numéro téléphone ba balandi ouais ba to balinga ba pesa ba conseil soki na ba ma beso na ba ki bien na bolimbisi Monique Mabé, n'a pas Monique ça m'a conseillé plus 243 89 12 10 927 plus 243 89 12 10 927. Voilà, merci 10 000 Mondo, Tokomi Nasuka. Merci vraiment pour l'invitation à Bisso. Vraiment, merci. Nabayenyo Sabazaki, Libaku, Yakolanda. Émission Oyo, j'espère que Tokomi Nasuka, il y a émission na Bisso Mukolomalelo. Merci à sponsor officiel, la reine Umba, la baronne Motema ya Ali Abedi depuis Allemagne. Merci à maman Sylvie, Baïna Motema ya papa, et papa Guy, Baïna les consultants de la salle italienne. Pourquoi pas mettre VK de Esprit Libre Autotomba, avocat de Barbas. Merci Pena, sponsor officiel, partenaire dans Namoko Balobi, coach Justovitz Balobi, coach Justovitz Makambo, traité Bango le poso vraiment et ça là vraiment qui te botika la malamu ngai na bino soki nzamba lo la zone gité de komona na bye. Massivement dans la patronne avec la TV chez Maman Dorcas.